Bazali ba docteur en ceci, ba docteur en cela, ba licencié en ceci. Mais na kati ya ba ba sentinelle ya ba société bazali kaka lokuta. Kuna epai ya banganga Nzambe, titre na yo académique, ba grade na yo na mosala ezali te, kombo na yo nganga Nzambe. Botosa bango lokola ndenge ozotosa oyo azali na miso na yo moto monene, tosa na oyo omonaka na miso na yo moto moke, kaka na mpo te akomi nganga Nzambe. Toyokani na nakanisi soko tosali yango, namoni te oyo Nzambe aza koluka mpo ya bana na ye bato bakoma bato Nzambe ekolonga soko. Mais soko kaka moto aza kosentir ye kuna atya ye ekolonga. Basalaki batémoignage nyonso, ebandaki na mama oyo mobali na ye azali kosilikela ye koboya ye awa parce que balemboki azali matiki mingi. Bakanisi nakendeki na Inde, mpo balobi ntina ya magie nyonso ezalaka na Inde. Bokende na affaire étrangère, nazalaka ambassadeur, nazalaka ambassadeur. Kende na affaire étrangère, tuna bapese yo passeport na ngai, ezali kuna. Na passeport na ngai okozwa cachet ya ngai. Nakendeki na Inde, ngai nakei, nakoti na continent ya Asie. Kaka Asie bayebi ngai, naza korépéter, Asie bayebi ngai kaka na Israel. Oyoki yango? Inde namoni, Japon namoni, Chine namoni, bapays nyonso wana bamoni ngai. Nayebi yango te. Soko moto moko apesaki ngai magie, c'est-à-dire apesaki kaka ngai te, apesaki na bato mosusu, oboni bato mosusu wana baza kosala lokola ngai. Soko ezalaki magie, moko nini ye Indien wana, po nyonso esi na Inde, Indien wana ye asala lokola ngai te. Oyo ezalaki nkombo ya Indien apesaki ngai, mpe bomona ndenge na kodétruire puissance na ye tout de suite na nzoto kaka ya mokili moko. Nkombo na ye na Indien oyo apesaki ngai magie, oyebi nkombo na ye nde? Babiki azali te, ye mpe kokosa te, bozali bana Nzambe bana. Donc oyo wana nyonso makambo ya lokuta. Donc nde balingi na ye azali condamné mpo aza na propre. Et d'autre part, yebisaki puisque moto nyonso alingi magie, alingi bongo, ntango ngai naki kokamata magie oyo ebale moki ezali mabe, bongo kolobaka ata bongo te. Kosala ata koswana te, kobunda te. Mpono ngai mama mosusu alobaki awa, ntango mwana mwasi wana azoloba soko papa ebale moko apekisaka kobunda te, me nabendeki kaka na miso na ye na te, koswana te, kobunda te. Pese ye baréponse moko oyo ekoki ya ye ridicule, de manière que yo otiona kaka na nguya na yo. Soki oswani mpe obundi na ye, nguya na yo ekosila. Kosala yango te, mpo bango nyonso bakoyaka. Boyoki te na papa Diangenda alobi te na mbula oyo ya 1984 mangomba ekozala lisusu te? Boyokaki yango te? Na bango mpe bayebi yango, kasi bakoya mokolo nini? Tokumisa Nzambe. Yesu Nzambe.